na lataki peya ngo ya kokata wana mbongo te rando elamba yo yebi rando yo Chantal yo yebi oloba yo na maloba yo Chantal yo na maloba yebi oloba yo Chantal na koma kutule mo iletre na linga suko tanga bakambute na bloquer nani bana nga na bloquer nani po ye kuna bloquer bana na bloquer nani ponga na botanga bana nga baleli babi bloquer kingani na ozela commenter kombo na kangi na ozele so commenter na bloc yo mukala muninga yo Chantal Ibola yo trésor Chantal na bandenge yo lingela ba mibalo kwa ba John ya sapologie okoko ya pe na mobile kwa trésor mobile a innocent na elamba trésor ebo latate na bloquer na ozela na mona commentaire mobile a innocent na forme mobile ebe lambate mobile ebo latate trésor yo batele misa trésor na forme yo trésor ebo tambola na chaussure trésor ebo tambola kana ba kete finane lemba bakete sala lo kwa boy e mituna ngo etali na se yo trésor ebo tambola tala ta classe yo esto mona trésor classe muto aola ta ke obala kwa voyou yo Chantal yo Chantal yo na posa bo senga na yo trésor fa telema na pièce mobile na nga telemi na pièce yo Chantal trésor a telema na lamba alabi na démarche trésor na démarche à chaussure yala ta ba basket ya Ali Express yo mobile ba Didas ya Ngwanzu yo Chantal yo illettré faux chéri banda yes na ozela palais poto sala rendre ba palais to finga na ba TV na ba lutu yo toi ça ozana ngo wana palais wana chambre wana bana yo na bambo bana wana diplôme wana car yo Chantal yo wana car yo wana car yo wana permis wana ndako wana kitu wana donc wana lokote yo yo wana nini yo akana libolo ozotekela mibali kosibisa kobenga ba vie koshina mibali bopesi osede libolo Chantal yo wana nini yo moso atelemi pembeni na yo na obeto na koto tu poto tu mukande vanda mbongo evanda ndako evanda bana evanda Chantal yo obimisa ornela na Manuela na bambo Manuela na bambo bana nanga yo Chantal obimisela nga nini yo oyo kolengisa Manuela kitoko yo zoba illettré banda yes na zela kombo botangela nga na bloquer yango yo Chantal yo betela mokinde John alala yoti John alala likola diamba 10 €. Balala likola diamba matita diamba 10 € yo Chantal. Balala mwasi balala ko pona ba diamba. Bandeko ko sakomela diamba ya pasien. Diamba eza bidien. So moni mutu amela diamba faut féliciter. Diamba eza bidien. Diamba so sombi moi chasseur ne sila na 2 jours. 10 €. 10 €. Yango mona Chantal akoka atalinga diamba bana mbongo mela diamba te. John azopo na chassa diamba 10 €. Basiba yo. Bolingwa diamba sila pe na sakuita diamba yo. Yo pe mwasi yo Chantal. Mwasi ba olalo pona diamba. O sede nia pona diamba. Banda yes. Matiti ka ya pamba ba odobe pona matiti ya diamba. John akatela nga zona lifuni. Oyebi lifuni ba futela ngo combien? Yo so kena na vitrine. Pour la ndumba la lifuni ça coûte cher. Lifuni faut pas ça ki ndumba respect. Lifuni ba sedango pamba te. Lifuni so sedango. Il faut pas ça mutu na fatike lo la. Lifuni ba sedango te pona chasser matiti ya diamba 10 € yo Chantal yo. O seda lifuni e bimisi na nie. Likola 10 € elenga diamba. Po yebike mutu na banoke ozwelanga. Na pesa ye komi ya mikolo nyos elengi siko John tellement saper asombela ayo batyo su diamba 50 €. Obie ngaye Serge Nzengele kende obwaka muninga biloko likola diamba imbécile banda yes faux chéri bobwaka Serge Nzengele yo toro yuma siko na en wana Serge ozala nango yango ke na rolala biloko John alali zoba mobali Chantal kizenga mwasi. Comment maman? Yo mona ngweza malamu papa za anata mwa zoba me mama te. Chantal mama foza mayele. Po mama mtaboko la bana. O mona kinanda kunata mwana mota na éducation malunga. Wana mwana mota na éducation malunga. Po anike mama atanga te. Analphabète. Yango siko bana ba olanda ka lokolono. Bana mama zoba ba olanda peka bana ba olanda ka lokola mama na bango zoba illettré.
zoba zoba yango ornela balala ketalaka mwana musala zwa akenda na batata mikolo ya bakoko ya mindele akenda bango vacances ornela tambola ti ba Dubai na batata mikolo po badobeka bapese mbongo Scott girl ornela ndumba na tuna Chantal mwana salami o mwana nga voyageaka o mwana ba patron wana tala zoba mama ayebite makambo alo bala baninga eza grave ornela salaka nini o mwana nga soki ba patron mindele balingi ba voyager na ye kasi kindumba ti eza kindumba siko ndumba oyo ke akosala une semaine na patron ba louer pour na une semaine mwana banda musala kindumba kala mwana banda via foyer kala na âge à 10 ans pour lenga makata bandango déjà avant le quoi maman na ye talaka yo muto bota na 12 ans moi no soki ya 4e bota na 12 ans bana na musof kufela na Afrique bota so na 5 ans zoba nyama muta tikala ka vino nyonso yo pena photo peso trofa makata Chantal sera mukolo e koko tindi muto akala bando botama moi ça eba osel étoile te nyama mutazanga étoile faux chéri fia libabe yo banda yes zoba zoba nyama yo Chantal yo pa mutoko loba yo pa mutoko telema to telemi no pe na ba Paris pe boni bal batiki Manuela qui tombe ba poni yo Chantal c'est moi qui les baby nyama fia zaka jité panique ba noko o mone lamba mobala lata alata griffité il faut finga il faut la noter kalibolo o lela ba saper o bosani ba saper o ba noti ndela ba photo na ba photo fungoli kalibolo na nunu sinyama fia linga mibali ye moko Chantal yo mwasi mobala ko chalito yo trésor azwa kondeni obetela mokili solo bazwa ndeni nyama faux chéri nyama yo lo bala Manuela okocho to uti makolo la kisa palin la kisa ndendaku défi to boyi ba rando kangama na ba coin to boyi tourner la kisa palin ngana la kiso pananga la kisa palin la kisa rande palin la kisa palin la kisa ne palin la kisa ra palin o mone muninga telemi na place nyonso na ko kende tokos la kisa palin la kisa ndakwe Chantal elongi mabe la kisa ndaku tala ne lengi alole pesa paradis moni paradis yango la kisa ndaku la kisa totala yo la kisa bozangi défi la kisa la kisa ndaku nyama ça la télé réalité la kisa biso chez toi la kisa biso ne baninga ba la kisa tala nga yo poser pepela yo illettré banda yes la kisa ta baninga muninga la kisa ndako mwana ndako chambre chambre mwana 12 ans mutalala kazana 12 ans mwana 12 ans mutalala illettré la kisa tala chambre l'équipe place yo la na trésor mwana muke mukolo te mwana 12 ans la kisa chambre ko mama la kisa ba mama foko la bana place bana ba olala il faut ezalaka bien place bana ba olota bandoto lo bien okende classe il faut ezalaka bien tala ba bana mwana 12 ans ma bande hygiénique na ye obombela na chambre mutu na mutu awe ezate toko kabola ba bande hygiénique te mutu na mutu ana mo sika na duba ya olir an mutu na mutu ana sika na ye mutu na mutu azana sika na ye mutu na mutu ana sika na ye soko kepa yaya okuti ba bande hygiénique omoni likamba bande hygiénique nde makambo ozwi bana bazana bisika na bango ba place na bango hygiène tala tevo yo Chantal ozana ngote tevo yo Chantal ozana ngote tala mwana otala TV ne lengi mwana poto ici c'est Europe ici c'est Hollande mwana zana poto avant di loko azo louer hôtel mais pas na ye chez bana nanga ba vivra bien na muketo zwaka na préféré na sanga te lamba mais place bana nanga ba olala ezalaka bien o eza dra na bango likolo na seza ba do balalela ka mususu la kisa ndaku muto ayebike na nanga ne loko bomba te na nanga ne loko kimisa te na ola kisa na bo pete na yebike nganda kuna nga Manuela yana ngoma bete na ola kisa poni ozo la kisa te una bana msubaza yako la kisa ozange sika malonga ozange loko ko défendre ba chambre yako la kiso pesa nga la kisa nga te loko eko finga ta chambre yo mes condoléances
Hein? Trésor alala ko wapi la kisa biso place trésor asiba kayo. Mama, osiba na wapi? Tala chambre bana. Tala chambre bana nanga. Osiba na wapi? Osiba na wapi la kisa mbetu badoba kayo. La kisa mbetu babamba ko magoda. Yo babamba ko magoda na mbetu ni Chantal. Babamba ko magoda na mbetu nini yo mama. Tala bana propre. Tala mbetu a propre. Moi na soka za salité. Jamais retient na ndako na chambre kitoko boy. Jamais. Jamais. Tala mama. Omoni biso ba mama. Ba mama responsable. Responsabilité kendara boy. Omoni. Basi bako wapi. Na mbetu nini. Chantal badoba ko na mbetu ni ta mbetu mwana. Ne lenga obeta magoda. Mbetu epese lengi. Mbetu ezo pese lengi. Ngana zaka na chambre boy. Na obimate po batfuba mituna. Yango Manuela za wapi yo. Aza wapi. Eza wapi onda kwa nani chambre nani. Tala mbetu télé réalité. Na ana poso ya kolongola défi. Mwana no aza na chambre nini. Oyo Ornella lala wapi. Grévis alala wapi. Yo moko za nesika malonga te. Olala ka wapi. Babamba ko magoda wapi. Babamba ko magoda wapi Chantal Ibola illettré. Tala place à mwana. Oh là là princesse. Princesse, chambre à ban les embouteillage te. Chambre à ban les kimia. Chambre à ban les pesa paix. La qui sa place ibana balalaka. Omoni pananga. Yangoyo, mwana nga yeyo. Esikane yangoyo. Omona ke mama po alingaka bana. Azwela bana na etan. Maman alingaka bana na yazwela bana etan. Place bana balalaka babongisa rango. O la ki sa bana propriété. Mwana salité ba pesa ke jamais ba drap pembe. Mwana salité jamais ko pesa chambre à pembe. Po akokomisa ngo mbindo. Talaka mwana 12 ans. Tala niveau ndako mwana chambre mwana 12 avec appétit. Oh là là, oh my god, c'est pas possible. Chantal, na zongi loka na ba chambre pona la kisoke. Eza facile. Soko za na ndaku na yo, okota life. Na kati ya ndaku noka ndongo za life. Tambola na ndaku na yo. Tambola na ndaku na yo. Lakisa mokili. Loba chambre Manuela salité. Chambre bana Manuela salité nkele problème ezate. Wana maloba. Mais siko tango zo finga yako lakisa. Nga na o lakisa mokili. O eza chambre mwana nanga 12 ans. Eza pas même chambre mwana nanga 15 ans. Eza chambre mwana nanga 12 ans. Mutu alalaka awa. Chantal ilakisa biso. Lakisa biso ba chambre bana oh God forbid. Lakisa biso you. Lakisa ko Chantal. Et là tozo sengo mokili. Bana mamba. Tozo senga ka Chantal télé réalité. Lakisa. Lakisa place bana bazolala. Lakisa biso bana balala wapi. Tala chambre bana baninga. Tala chambre muninga. Tala chambre bana muninga na elengi au sentir ezo dégager kimia. Ezo dégager kimia. Ezo dégager kimia. Toke lisusu mama. Na okeno kana chambre bana basi. Ornella falongo la défi. Lakisa biso chez Ornella. Ornella. Ah bande konanga. Oh chambre mwana mususu chambre bana. Chambre bana. Chambre bana. Tala chambre mwana mukolo oya 15 alala boy. Alala boy. Na guna ye. Siko tozo senga ba maman eza rando ba responsable. Mwana oyo yebi osala rando. Yo yebi ki ozaka responsable na rando. Toi na combien les TV na ndaku yo. Sala to compter ba nombre de TV na ndaku. Yaka to compter ba télévision. Mama. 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 Mwana soka vandia watala. Na chambre elengi yo. Na chambre elengi. To compter ba biloko biloko eza na ndaku Chantal yaka to compter. La kisa biso chambre. La kisa biso ndaku. Trésor a plongera wapi. Bo plongera wapi ta la chambre mwana. Hey! Tala, nelenga matela. Elenga matela. Elenga matela. Yako la kisa bamba biso ba laptop, ba ordinateur a bana. Bamba biso ba ordinateur a bana. La kisa biso ba biloko non na kati ndaku nanga bana baza par ba télévision, baza na ba nini. Bana ba nini. O sentir mbeto apana baninga. O sentir. Wapi ba kodain. Wapi dingas. Wapi dingas na o. So la kabia sala ngo boy ka ye. Ache boy ka ye. Wapi dingas. Tala shamba bana baninga. Tala shamba bana baninga. Na elenga ndaku Na elenga ndaku.
Nachata mwana boy. Tala shamba mwana muninga. Tala shamba mwana muninga. Tala na shamba mwana muninga. Iba shamba muninga iba. Tala ndako muninga yo iletre. Shamba mwana muninga. Wapi ya yo Ozana nini? Lakisa biso konte ba biloko no na kati ya ndako. Konte na kati ya ndako na yo. Wapi ya yo? Wapi shamba to bunda? Lakisa ba shamba bunda. Lakisa ba shamba bane bunda ma sister lakisa illettré analphabète. Lakisa ba shamba bunda. Lakisa ndako bunda ozangi eloko akoloba. Ozangi shamba kolakisa. O konte ba TV. Omoni TV. Omoni TV. D. Oh shamba musu eza rouge. Omoni ba TV minene yana kati ya ndaku na nga. Lakisa nga bakombele TV boza nango na ndaku. Nake na shamba na nga. Lakisa. Omoni TV shamba Manuela. Omoni TV shamba na nga. Omoni TV shamba na nga. Omoni TV o eza shamba na nga. Mututu ayebi yango. 3. Omoni TV ndaku na nga. Omoni TV. Omoni TV ya salon na nga. Omoni TV salon na nga. Omoni TV. Omoni TV. Omoni TV salon na nga. Omoni TV salon na nga. Omoni TV salon na nga. TV. Ndako eza na kombele TV. Yako lakisa biso. Ba TV chambre na yo. Analphabète bourrique. Yako lakisa biso ba TV ndako na yo. Na ndako noza na kombele télévision. Oza na ba TV malonga combien? Na kati ya ndako na yo. Oza na ba TV combien? Na kati ya ndako na yo oza na ba télévision combien? Chantal ilakisa palin. Eto na ba koto tout. Na lakiso tangelanga ba TV. Tangelanga ba télévision Gaillard. Oh yo za nango na ndaku combien les télévisions? Omoni télévision na oh yo za nango na ndaku. Ezana oh za nango na salon et na chambre bana na nga. Ngamo na chambre na nga na lala na TV munene. Chambre na salon na nga na TV munene. Chambre bana na ngeza na ba télé minene. Lakisa nga sikoyo ba chambre ya bana na yo. Tangelanga nombre de télévision na palais na yo. Ila Gaillard. Lakisa nga ba télévision yo Chantal Ibola yo. Yo na télé, yo na ndaku. Yo na loko. Elo moye na messager na pesanga yo na ndaku yo na sika yo. Lakisa biso télé. Lakisa biso no ba télé, lakisa biso ba ordinateur, ba portable écoute kolobate na kati ya ndaku na nga. Ba portable, mwana nyonso wana ba portable na kati ya palais. Taelanga ngo awa. Mwana tu azana ba portable na kati ya palais, bazana ba ordinateur, bana ba vélo, donc o mboka vélo. Bana biloko, Manuela so akokisi 16 ans moto, scooter na ye. Akenda nango na classe, 18 ans permis. Chantal lakisa biso ba bien matériel nona, na kati ya palais na. Elo ni pesé. Oh Manuela koza nango te yo, yuma. Olobela makamba biloko me mona na te. Biloko ezo mona na te. Biloko ezo mona na te lakisa chambre. Yaka to bunda na chambre bana. Omoni nanga lui le komo boya ye. Omoni lui le komo boya maboko. Lui le komo boya maboko. Omoni lui le komo boya o maboko yo. Lui le komo boya maboko ba poussière o pakola e komi ko beta yo. Biloko nini yo zana ngona ndaku yo Chantal Ibola. O mokili ke ko mona ke yo Chantal. Batu pe ba moni ka bité. Safi Deborah Tokos. Ane lokote. Ane lokote. Ane lokote. Po mutazaka ne loko. Muninga zo cho défi.
bana bitenzi no bana kata life na nga bana limero na babenga bite mami monela la kisi ba chambre bana yo pe longola défi Chantal il faut longola défi na chambre mwana o longola mukoni wana musale mukolo nini tozela ndako esila mukolo ndako ekokisa kaya soki 40 jours 40 mois ndoyo la kisa ba chambre bana yako la kisati tango bando lukarando ofinga pa baninga yako la kisa oana life nga life yako la kisa banda yes munoko solo faux chéri fie bête moi ça pédé trésor lisoko etoboka yo mona ngolo kumu babelela mobali no lisoko etoboka na internet trésor atobokati wanga do barabino akoti sarabino soka koti tina lifuni bo cédela mafuni c'est normal a mobali anoko mobala star azali star banda bakini ayena ngope so akute na mosa star epesi bombe banzele ba kokate c'est normal to bola bino mabolo po ba bitula talaka ndumba na musu azaka Congo Brazzaville mobala boye mobala na mwasi me ya chaka ba photo na mobali tango bazalaka yo bolekate Chantal yako la kisa palais yako la kisa mbetu ngape na cha mbetu na nga chambre na nga po obunda na chambre bana yako bunda na chambre bana yaka to sona na chambre bana na pese na chambre na yo na chambre bana na nga après nga na ye na pupuli yo Chantal yo illettré bana nga na omoi mwana nga Manuela otangiso Manuela lekio na mayela otangisa yo na trésor na ornela na bino nyonso famille mobima na tata lokoka tata bakwiti Chantal zoba talango awa Chantal zoba faux chéri mo faux nzele yo kaliso leki banane impoli de naissance okosaka yako la kisa to na posa ba chambre rendre combien ba défi sap osombi otanzi osombi la kisi farti mo yibi okatana yo forme ni osoma yo yiba mutama fia bilamba madusu fia bilamba ba action mo yiba ba action ba sengla action ça coûte combien yo comparé na mutama ko sombelo bijou bilamba action okoti zarabo kati elela olati elambo yo lekele ogangi na kati émission bilamba to na madusu ngala te lamba to na madusu te manela kitoko jamais ala te lamba to na madusu fonzele mo boy mine pola elongi mabeniama yo oyo kola kozala kitoko babota manangwa kitoko ba forçango kitoko elo mon naturel beta que beauté naturelle na tongo na otoka bo poudre te mena tie rouge à lèvres ne na zaïba na tongo moi rouge ça la nia que c'est yo illettré bato bo pesa concert à rando o tie libaya na tielo libaya illettré zoba banda es la kisa palin bodoki bana paradis bana bitenzi bino bozaka minoko boyaka bana loyenge boyaka na ba show boyebisa mami na bino mami na bango koto kuna balakisi bolakisa to luka ne rando te mo siko rando moto sandeni so ngana ko oko défendre te ba pesio libaya bo oko défendre te chabilo ko to défendre la kisa chambre pourtant on finga chambre ngabe na fingi ayo mais yo siko zo mona ngame ngana mona yo te mote tango fingi moninga et quantité zéro jalousie fi atondi jalousie fi atondi mutema mabe wamvia ko zala kitoko bapimila kitoko bapimila mayele bapimila makambo ebele na vie yo batikela ko diamba na libolo te ka libolo ndumba Chantal eloko zala nango ole omoni yo Chantal ole kinga na ozala zoba ole kinga na omela diamba ole kinga ole kinga na kimoyibi ole kinga na koteka nia à part babiloko wana Chantal ole kinga ne loko te bana nga foko nchwana na mona ngote bolingi na bloquer na mona ngote asisa nga ozala wana boye biso oleki na nini po mutu soko afo leka mutu fo comparaison bo pese na bo choko piki lina machida traduire nga pena sala nga mo traduction sala mo traduction oleki na nini oleki kana koteka libolo oleki na kozala zoba po makambo yeno ba défi la kisa chambre la kisa ndaku la kisa ba télévision la kisa ta ba télé combien za nangoko
La qui sa te loko moko ok ba ko mono leki Manuela kotango ndimi déjà kindumba mono ndimi siko banda ko tikali ndaku la qui sa kiti na yo la qui sa kiti te mama il est la qui sa kiti tout le monde a kiti te tout le monde a kiti te tout le monde a mbetu te mais yo ko finga yo tonneau vide Français malongo ezate. Yo mo vandi na kata France Français malongo ezate. Français malongo ezate otanga kotanga te loko moko te. Kaka na leki yo leki na nino bi otanga te mama la kisa ndaku. Nga na peso defia ndaku. Ozwi ndaka ba voisin. Oyoko la kisa biso. Oyoko la exception ndaka ba voisin. Ezo sopote mama. Mutu foko yako défendre yo. Boti ko benga nga eza era benga te. Weza era benga te boti ko benga nga na kacha life. Mitu rouge ama mitu rouge te. Ay mama ba trophée. Nana leki nani. Poso to keto la kisani biloko to beta ni makofi. Yo analphabète, bourrique, illettré. Talara mama mukolo bo na Facebook ba sale la kayo. Na page bo ba sale la kayo. Na message bo fo ba tonga ba komela yo. Nyoso ba sale la kayo. Moi si mukolo bo mama. Mobala koza la sola na moi si motanga message ezate. Pour la nino oza illettré. Mobala ke na babeto dada so babeto dada oyebate. Po yebo tangate, oyebi ko komate. Mama, tano yoki na mokilo yako sani. Kaki ndumba. Yo yaki na kindumba kake loko muso yaka na mokilo yate yo illettré. Zoba. Mama na Sergine. Mobali no kando vandita la mwasyo atulaki omoni kindumbo sala ina vie trésor à lala Sergine vase d'honneur na bano zongi se na bano bato boye sika na internet bana bambwa na oba ya sika betela bango li solo o vase d'honneur a beta mokimo meyebi ke trésor à sibaka Sergine na yebite ke trésor à liaka comment on dit Sergine Libolo yo Chantal Libola yo trésor yo Chantal yo nana yebite ke trésor aliaka Sergine amela Sergine Libolo asimba mwana na yo ornela basiba na trésor o seda bana likola bolingo po muto akozwaya zate Chantal muto akozwaya zate makole tengama fia complexe ozalaka mwindu ngam na commission pembe la peso elenga ozala mwasa pembe yo illettré obungela Manuela wapi China rambo ni yongo bungela yo. Moi ça peut se lengi. Yo koma métis. Mikolo ba moni ndundwe. O senti tentire. Mati world. Ndundwe ande kwa munele. Vrai chéri yo. Complexé. O boaka chocolat wapi. Chocolat kenda wapi. Likola Manuela mafinga Manuela komisa kotela. O koma kotela. Likola mafinga Manuela yo. Fia complexe. Lobela ngane loko ni yo ko lo balanga na rando banda to banda. O Manuela ko landa ya yo. Koko ebola illettré. Yo, bo sangani mutu bo sangani maminge na pesete. Tara mutu pesete na belisho liboma yo. Imbécile luka ingati. Il faut ya mutu kimate. Bo chaba ker, life nange comme ça le bloqué. Bo chaba ker. So mi tout rouge va dominer bino bo chaba ker pour life nange est à protéger. Sia ngana tindi batanga ba chela bino ba ker mi tout rouge te. Bino yo chela ngandeni. Yo illettré yo. Batangi basi batangi yo Chantal. Na ma colonie na ba moleni la kisa biso so wa mwasi lata kilo to mona ba genou na yo to mona ma bolonga ba genou na yo illettré lata tamata fio talo malonga manzita na zongi selo yo za na talo malonga yo Chantal obosani fête mo bokena na trésor o lata robe mo ya rouge o lata taloni wana taloni ya neni eza na 2020 fête okena na trésor Facebook ni nange komi signalé. Bochana baker. Mamwe sana mona. Mamwe sana mona bochana baker ngo ba no bloquer en live. Yo Chantal yo. Na rando to yo banda na Manuela banda lelo silobi yo. Moi ça zanga coaching à malonga. Moi ça zwa vertige na minute na seconde. Yo Chantal Libola yo fia complexe. Complexe baninga yo.
obosani robe wana na bosani lisolo ma mwese na zongelo obosani robe lisolo robe yo Chantal robe na lata ya rouge na zongi selo na vandelo na ba photo robe wana lata ya rouge sapatu ni yo lata na sama kolono yo grâce à Manuela comme luko bon Samuel Lamba nazui comme mutu bondo luka nazui bana ngana kangi mutu bondo loba yo olata sandali nino ke nango feti na mobali olata roba rouge sandali nino zanga nango na makolo yo na vandela yo toko vandela yo illettré analphabète mukolo oyeba kotanga totiko fingo illettré bana mesala bango paste ba changera ma finga nezara ma condoléances Manuela noke koma lola oui wana ba bengi ma finga changer bino faut changer tant que illettré aza illettré toko tikala na illettré analphabète to saleka rappel que yo illettré kanga mbanga kanga munoko basona na bat bana diplôme te Chantal ba défi leke belo kokate banda lelo ti mukolo yeso ya wana défité oyo ko pesa Manuela kitoka ko salela ngote ezate yo diplôme oyela ngate permis oyela ngate bana nyoso na ndako oyela ngate nini lisusu ndaku oyela ngate ba chambre bana oyela ngote donc makambo ese belé kozana na ba molin otika kozana na ngote yo illettré ba défaut leke belé mwasi ndoki mwasi zoba lifuni ya mobali na yo neti defia lifuni ko efungwama lifuni ya mobali neza polele siko ba defi wana ata okei ba kange na kol omoni ba kola manzaka wana mwa ba kanga lifuni ezate po lifuni se fungwama po niebi mandenge nini donc ozana makambo ebele ozana ba faute eleke belé Chantal ba défaut eleke belé illettré bourrique analphabète A, B, C, Tina, D, apambo yebite, alphabet yebite. Donc babiloko belo yebite, zoba. Et l'oro batike la comme nindoki, batike la comme loba, bla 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 bla. Makampo loba, oeba ko klasango te. So meli bien beaucoup loba na désordre. O loba na désordre, yo. Oya kana otsala ka théâtre, ba femme celle nyoso so ba vai na bandako, ba ka habiter tout ana illettré cheni lelo. Po makamwa na illettré loba. Et c'est que ça bat po ozara zoba. Zoba. Analphabète. Bourrique.com, chantalzoba.com, trésorcriminel.com, trésor moyibi, trésor lifune fungwama. Donc au moins que vous sali couple mobwe, ya batu mobo lekana. Ce qu'on couple les trésors et boti grévis, obimisi bombe à l'atomique. Ce qu'on a fini moi on a ma oui. Quand vous t'attendez muta fingi Rosaline, so muta tali Rosaline na caméra bébé. Chantal wana moi no finga na ndaku na ngate. Rosaline bébé. Bébé likola ba bébé qui toko. Moi si moi kizengi aba ko calculer moi na botami na 2018 olobi Rosaline ana 5 ans faut moi si mo boy oza bino lekana Rosaline ma peso identité Rosaline na la sabino carte d'identité moni tellement moi na mayele Marik may l'héritimati achiblift moi na penaza mwana ya Rosaline azana 5 ans Rosaline azana 3 ans azana 3 ans aza mwana mukie 3 ans siko elekela ko ke mwana 3 ans ndenga loba bana 3 ans ba age na fa ba loba Grévis ndaza zoba oboti autisme 30 mwana aza mayele mukie aza zoba jingi aibi ko loba te trop de noix milinga tata na mama na ndaku mwana bovanda na studio bomelaka diamba ndaku ba fenêtre ezate bomelaka diamba place wana si wana asa Grévis akoma mayele to akoma zoba bokomisa mwana zoba bino moko so bokomisa mwana zoba bino moko diambe kota na mutu a Grévis mwana Grévis na ndimite so bandi classe yeba otinde école spéciale bis mute bande ozo a Grévis po trop de diamba na kati ya mutu trop de diamba Grévis autisme 30 mwana 3 ans koloba te c'est pas normal mwana 3 ans zala na couche te mwana 3 ans fatika de accouche mwana yebo tanga mwana yebo lobate mwana donc mwana avant na ka vie Grévis le kana télévision na kati ya télévision ezana eloko ko apprendre mwana te mwana mukie normalement kota la télévision 30 minutes maximum 30 minutes fois 4 il faut bima libanda il faut sakana ba jouer
Pas tout le temps téléphone. Tellement yo maman zoba. Oyebi na makambo bana te. Oyebi ne ba idikaka bana te. Otika siko grévis trop téléphone. Yango kimisi mayela mono boto autisme 30. Autisme 30. Bomoni identité Rosaline. Mon identité Rosaline. T'as la date de naissance à Rosaline. Et ça na kacha carte. Date de naissance ya Rosaline. Date de naissance à Rosaline. Et ça na kacha carte. Identité mwana nanga. Pour mona ke baza âge moko na mwana na yo. Baza âge moko na mwana no siko yo mwana mayele zate. Donc tu vas rebâtir la Rosaline 5 ans. Nana kokiki 5 ans te. Pour biso a bana babanda classe na 4 ans. Rosaline atanga kate. Tuna mama bizengi na Hollande. Mwana a ba classe banda na 4 ans. Mwana ngaza na 3 ans. A banda classe na janvier. Mukola koko ki sa 4 ans. Nga mwana nga siko monike esopio olakisi ke Rosaline mayele ni wana aza siko mwana moko mayele lekeli âge mwana leki mayele opesi na 5 ans na bana poto suba komo kitsa âge mama illettré olingo matisela nga mwana âge bo matisa nga mama âge mabe na bana babota mi ongo komise na 5 ans pona nini mayele leki lo kwa mama na ye Rosaline aigle mwana mayele oyebana kwa ba Rosaline akokota université pe na 15 ans. Rosaline akokota université na 15 ans. Parce que mayele na ye, na âge na ye, na mayele nezobala na ti. Donc Rosaline abando doubler ba classe. Abando mata ba classe. Abando matisse parce que mayele na classe na ye, azala mayele ko le kabana. Siko c'est Rosaline. Na comprendre au Chantal, ozi palpite. Maman il est très. Au baki si Rosaline 5 ans zoba. Nga tina obota grevis zoba te. Grévis aza zoba parce que maïe les a l'héritage. Et ça la famille belé, ba bimisa ba docteur. Ba famille belé ba bimisa ba maïele. Siko maïe la Grévis, siko ekena na lifuni a papa fungwama, maman zala il est très de nature donc écoutani te couple ba bimisi bombe, tellement ba ke bimisi bombe à l'atomique. C'est Grévis, maïe les athées. Grévis baba, bimisi kizengi. Moi na botala ke couple et sali papa li fune funa et puis misara zei et puis misara ba diara rouge ya jaune mama kuna mutu e sala rate diamba bobimisi ki zengi Grévis wana zo senga ba école spéciale kaza zoba zoba Grévis aza zoba zoba moi na yebi ko lobate Rosaline na ebotanga tina 20 mana 3 ans au moins c'est choquant eza choquant parce que mayele ba activarango mayele baktivango maman zo sala eza na biloko fo tant on comprend les parents so comprendre que moi na ngaza mayele o komi ko salise ba biloko ozo travailler mayele ne po e mata akenda classe te akenda crèche te mais na travarana mwana ba biloko esengeli pona mutune na comprendre que aza mayele siko ya yo mwana yo maman pasata na moyibi gigolo à trésor mobali na gagné 400 € Chantal yo sala rando na bato mobali a gagné 400 € na moi na oyo intérim so ki osali lelo ba bengi lo ba bengo te lelo ba bengi lo ba bengi yote na mwanda mu social abakisi yo penza okosala rando na mwasi aboti bana 5 oyebi bana 5 na salaire combien na gagné à combien na mona combien na mois okoka rando nanga na lia pe na mbongo bana mwasi ebelenga ulia mbongo bana Chantal yo ebelenga ulia mbongo bana tala o nino ashblift yo ebi mbongo elenga ulia mbongo bana yo ngana lia mbonga bana yo zo kende musala forcé parce que ozana choité mbonga mobali leki mukie tala ka ba kiti ela kisemoni ndako ezaki na mobali omoiso mobala simba lar mobala mona mbongo mobala azana facilité yo bongisa ndako ya mwasi na ye siko mobali na 400 € 400 € wana so abia futa mo ba assurance na ye asombi mwa nini bobo sana ngoni 400 € na poto sana 400 € c'est rien 400 € zelo teza mbongo te sikola muke oyo zozwa boko mala msu na 950 boko msa msu na pas même boko que ça t'a pas même 1000 €. Siko na 1000 € nande boko komisa ngote nde na beteli bi na machine yango mona obwaka 100 € chaque mois 100 na 10 mois osali soki ba 1000 € na 12 mois la msu ba 1200 wana la msu ko kile msu mbongo kiti siko tio kindaka na ba cuisine osomba so biloko nini ozonga donc omona ke
wana eloko te wa pauvre Chantal wana eloko to ya koganga bla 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 too much bla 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 no siko rêver somoni rando la kisiko bozala ne eloko te mwasi na mobali bwana eloko te sala noki atoloba boy ba faux compte ba kansela bino ta mbongo ba yoka bino mawa poko ko yata rando elengi po la kisi niveau pauvreté bozana ngona ndaku ya galère po bosomba biloko te bosomba bo vivre en auto du jour oyibi lelo Thomson oyo kalingi lobo oyibi soso oyo kalingi bosomba biloko moko yo illettré ndako yani eloko malonga te bwana vite mwasi na mobali trésor azate ne eloko valeur te la kisa biso na ba life na olobelo na ndenga se ta muso yoka po mwasi azoba bakena na malembe tu o expliquer na douceur Chantal la kisa biso atelo malonga na ndako la kisa biso atelo malonga o sala life ata base malongo za na ngote manzaka salité manzaka salité makasi lettré po anini babetelo ka lisolo manela kotaka tumbolio na tonga niatu na lisape asuka oyo koto se contrôler te manzaka salité trop sale non na nga na monde jogging na utai magasin osombela mwana miliki na ye na koti toujours propre yo aksanga na nini potam oye tango yo kota tala manzaka salité manzaka trop sale salité tango zo ya il faut ya ko laksara batu babilo moi bien oye propre bongami bien o le kana teleti okoma zongela kimusenzi wendengeni okomi ko zongela kimusenzi ndeni te longi tele longi lokwa niyo ke longi mabeta tele longi miso ekota miso libulu muto che basili ngala bi moi si soka che basili azala kitoko po ba na mona ba fie bele ba fie à Paris ba fie ya pembe wana soka che sil o senti que sil et simbi metala yo na kati ya life oyena no yenge oyena life na ba sil na ba maquillage bele ngata nga chaka ba sil na bimasu wow tala longi tala manzaka boy bisa mama bio prochainement ya manzaka propre omoni produit omoni poussière à bandocha omoni poussière à nocha ta tele longi elongi ma be Chantal ouais longi ma be bandal lelo ti lobby yeso ko ya faux chéri fonzele na leka ko na nyonso na leka ko pena ometa na loba ke na tsaka pena na tie mutulo wa na otchela bino boy veut que na leka ko na vie na lekio na vie na lekio na vie na lekio na ndako na lekio na palais palais na ngeza gaillard o tie kiti bana ba okima na ndako na nga o senti ke bana bazo respirer yo il est très moi pamba zoba nyama eloko tete la sala eloko tete la bimisa o tete la sombeli mèche la sombeli ko belo po yo leko finga yo Chantal bolo ane eloko te o mo ndenge poussière eboye biloko ba chinois sana biloko ba chinois yeso mona ngwanzu sala eloko malamu na nzoto moto yeso mona ngwanzu yeso mona ngwanzu traité eloko bien na nzoto moto ngwanzu chine eloko mabe zoba oleki batu na diamba oleki batu na oloba ba moya balabala tala fia traîna trop na balabala oya kana ba mombo ba shege ba blo mo ba shege c'est normal poza ki shege olala libanda na vie o souffra trop na vie ba souffrance na yo ba souffrance no ya vie ngate na bengana ona lupangu na bino ngate na kangaka ondoki ngate na sala ki olala na ba na ngaba na basaba mesa ba wenze c'est pas Manuela e foti na ngate mama o e komiso mutema mabe yo kana yo Chantal kana un jour soko zwi na vie po yo kodokisa banani mutu yo kodokisa nono zwite nono bongite nono komito wane loko te siko mutu yo kana mwana poto akala mwanso atanga mwanso azala diplôme mwanso azala nyonso ana vie stable mwanso abota bana ne 5 avanda na bana na 5 na ndaku moko yo comparé ngana yo ya différence yana bokese nezali otetela ke mafumbe tokos ekende bongo ekende pena bongo illettré
lakisa ndaku, lakisa totala yo, lakisa tomona yo, illettré analphabète, pas des heures. Lakisa tomona, zoba mo buriki. Lakisa na pesa yo, mo dina na cheloba pelelele te po, nanu ndako emonanite, nonu biloko emonanite, zoba. Lakisa biloko tomona. Lakisa biloko to mona, lakisa nde. Lakisa ngana zelo ndako mobimba na ba chambre. Ngana yo lakisa ndako mobimba avec beaucoup de plaisir. Illettré. Bat bazui na 18h. Bakanisi na zan hotel. Bakanisi na zan hotel. Oh, bakanisi na zan hotel. Ngana hotel. Te ngana ko zan hotel te. Ndako na nga yango wana. Bomoni ndako. Omoni ndaku nanga jaja naza na hotel ndako nga bimi kitoko tokos ndeni nga na koza na hotel esopi bino nga naza na hotel ti na chez moi, je suis chez moi dans un hôtel ndenge nini na kati ya ndaku na nga ba chambre bana na nga ekomi ke na hotel. Merci bana na nga na message bokomeli nga alobi kuna nga na hotel ndako senti propriété o senti ndako ya kitoko o senti ndako ya mama bana na ndeko na ngai bana nga bakomi zoba alobi na hotel nga na ke oza na hotel wali boma nga na za na hotel nga na ko défendre hotel a batu te hotel eza place bat balalaka oyo lali bosali magoda ngana na ndaku na ngana ke olax hotel yo moninga yo ba fingo mamba ko zinda kwa muningo chena mir nao yo ndezo sopo ngana chez moi ndaku na nga mama bizenga olax fiche de paix anika toilette bino bato boye mama bizengi anika muniki toilette bana nyoso bakenda na bizengi bakenda fiche de paix bo luka fiche de paix ya nini ngana liara mbongo na boko la bana na tanga na ba diplôme yala kisabana aonika toilette po ana Hollande soko za na bana te faut kende boulot il faut po bana bazate biso ba o protection na biso bana so ba ngati na ba talika bana ba mike ba garder nga na ndako na ole mbonga bana ngoboto bota kwani mama bizengi so so mboka kenda moya suko zalaka na ye mama bizengi so so mboka kenda kuna mwisi ya zaza yo fiche de paix muniki toilette nga manana na koli na poto na ke na konika ka toilette bat basumbi masoko différent et koti na toilette wana nga na kende konika yo mama bizengi fiche de paix ya nini nga fiche de paix na nga bana nga fiche de paix bana nde makambo mama folia ya mbongo no boto mabenga biso oboti mabata me folia mbongo mabata ti bino bebi bilenga mbongo bana ngana liaka mbonga bana pona mama na olia mbongo na ngelengi mukolo bana mama mabata olia mbongo na ye ebongo yo boti bizengi Chantal oboti bana seti olia mbonga bana seti te yo mama bizengi oboti bizengi na mokili olia mbonga bizengi te soso mboka mwe loko moko zalaki na ye akenda olia mbonga mutu te olia mbonga bana katanga ba mike bana ngo bakola rapide tanga bakola na zasu na droit mbongo te so bakoli ngana bana musala mukobano nazasu na to olia mbongo na bango te na talibala nyoso bakoma musala ba nyoso bakoli alinga pe na ke musala ba diplôme de makambo koza na diplôme de makambo bo laksa fiche de paie il faut tanga Chantal ya kotanga tala ba défi omoni ke bokokinga na makoto nyoso te bokika fiche de paie ngasi na loba na osala te na olia mbongo bana na obokola bana éducation na pesa bango ya musala ti yango na zwa salaire bo laksa nga diplôme yo mami ngeni yo muniki toilette fiche de paie yo zoloba lakisa nga diplôme nga na ko travailler te éducation bana c'est très important na ba poto tozo vanda toza biso moko ba papa biso moko ba mama ndeko azate na gauche ndeko azate na droite nga na keno lexata na nga na musala ba liboma na okipe bana ngati o c'est important moni ndako muto asala te mabongisa ndako ni bien bana baliaka bamelaka bana affection mama na bango na kena otika bango na classe na kena ozwa bango na classe na olia mbongo na obomba pe mbongo na olia mbongo na ngatika mukolo mama bana mama boti ebele olia mbongo na ye ya foti na nga yo mami ngeni yo ngana otoboti bana ebele ndenge moko olia mbongo nani olia mbongo bana aneni na suko olia ta mbongo bana ba ofutati
Yo mama bizengo olia mukoni. Obota na penako o mona bakoko te, olia mbongo bana te, Chantal ikuna illettré. Abota bana lia mbongo te. Grévis ana mbanga le roi lava. Yekuna. Sorry. Balia pe mbongo na été. Balia mbongo nete, bolia mbongo bana te. Siko mbongo bana mo botela nini? Polenga poto so lia mbongo. Ngana zonginda, na olata bijou, na mbongo bana na nga. Na olata bijou, na mbongo musala mobali na nga. Mukolo mère boss. Na lia mbongo na nga. Na mimaki 9 mois ngona bino. Na lia mbongo bana na nga na kaka pona bino. Na lia ngona nko. Mbongo bana na nga. E sombela nga mapango. E sombela nga nyos. Na bomba ngo na oko somba su bijou. Na ya papa na ya bana na sangisi. Na kina sombi bijou. Elengi yango wana timbongo bana. Gu mama bana 5. Na obakisa su muswa na nzela. Na koma na bango ata 10. Ngana osala te. Ngana yaka mokili na yaka obota. Na yaka pena ko bota na tanga po o nyoso mutasalaka. Ouais, c'est très important. Tant que vous avez un diplôme, yo maminge no sukula masoko la ça diplôme, ya masoko yo su oni que la toilette. Yo Chantal mun soit disant ngana sala à la maison de retraite. La qui ça diplôme place au salaka. Bwana loko malonga te. Ngana olia mbongo na jalousie. Grévis on a en charge non. Yo zana droit. Chantal ba kate là on a vie. Au cause na responsabilité à banate. Donc soko kaboni na kizenga trésor, moi na tika na charge à trésor. Yango zala na obligé, il faut tika na PD na oli funi toboka. Mobala otobolo lisu. Il faut tika na ye. Bande ko boye bango, mukolo libale ko sila. Libalo Chantal la bala trésor. Chantal obima sa mwana. Il faut tika Grévis kizengi pas trésor parce que ba tia déjà croix rouge. Azana droit kozala na mwana na responsabilité na ye teo. Nga bongo teo manela za na droit bota. Nga na kobota su 10 akonda ko ya munene 10. Bana 10. Baada na bambeto ba 2 personnes makola la DDDD. Tokos espace eza likambu na mutute. Mais yo Chantal so libale kufi obimi maboko pamba. Zoba mama boyana mokili bo wela ko bota ezara problème te. Ko bota ezala ne sime ba responsabilité. Pour mon tunnel, ça va bota, mon talibon pas bota. Mais au bota, il faut signer ma responsabilité. Maman zoba, maman illettré, analphabète, au bois kabana wapi. Tant on a coupé l'internet, zalana banana yote. Zalana banana yo. Et on est ça la fierté à moi si. Yona mamingen bana bakenda. Bana bakenda wapi. Bobota bana boboka bana wapi. Ba maman ba ndoki. Elenga maman est la responsable. Ezane bana. Kovanda na bana na sabatol éducation tinati nga bana nga bakobi manokwa milate manela na nga bimafa bala manela nga bimandaku il faut akende ke azwi studio pembeni chik mtebimisa bana na nga autanga azwi chambre mo pembeni université wana nde tokos mais mwana babali yote obandi ko sibisa obandi ko teka libolo okei ba sibi soko lembo zoninda wana éducation te tellement yomo mama okola na vie wana mwana na ornila ozane loko lubate basi ba ko liboso ornila ni bali tu balala ko liboso ornila mona bakindumba na yo basalo ba partous kami balo basala ba partous ba mpe basala mwana na yo mwana banga kote fia partous yo ebi basola ba partous ne balala na ba Paris Chantal yo libola mutu nyonso à part trésor na Paris vrai no quoi Paris à cause wa otema ekufela mbwa ma ekufela mbwa mupa ya mutu amelaka na kati ya Rotterdam izala mibali bazé beleka lokwa mode mibala malonga bazate so mibala malonga aza homme marié ba jeune malonga na Rotterdam bazate ezaka batata mo batraîner na ba faux shop ba AGC leki ba kufela ba canette ya ba 1 euro ba mila masanga ba collègue à mode na Rotterdam mibala ba jeune garçon kitoko bate so moni mutaka kitoko se kaza marié mibala ya bogar bazate o baza ba célibataire bazate. Ah, nyonso bazaba o bazaba marié mais o bazaba célibataire ba lekana ba traîner na ba faux shop ba ko ba na de 10h ti 23h ni bali bazate na Rotterdam bali bazate ba jeune bien bazate ba bogar bazate mais yo na kati ya Paris za monde munene mais mobala malonga zate bazwa mobali faut zwa mobali o monike azape mutu esala o présenter na miso ba tutokos na zwa mobali ko modebo ba no sekanga so bosona ya fingio ba jara mibala bongo mibala balicolique afungwela nga caméra tongo midi poka fina caméra ayokisa nga sonité na leka pena mulaya singa na kenda Paris na zwa noko na baguna nga mobala délire na nga mobala liboma ka lokwa nga mobala to raisonnement même raisonnement
John omoni na ba faux shop te sia akelomela soki ba bilo ba bien ba canette ba ene rozoite yo Chantal yo so trésor atiki yo na Paris mutu akozwa ya zate ma ekufela mbwa mpaya mutu amelaka trésor ndenga zawana atula trésor ba fia Paris fini na millier ba fia millier préféré ko abengisa ta mobala théâtre auti Afrika ye kenaka olinga trésor na Paris ayibanité trésor na Paris ba calculaté te trésor na Paris za garçon bisenga senga omoni ba garçon ba telema na ba faux shop atemi na ba liboso a faux shop vieux so melanga mona ba exotique ba faux shop biso benga ba exotique hein trésor atelema liboso ba exotique vieux so melanga mona na ba yeko donc trésor aza garçon bisenga senga so melanga pesanga kabelanga ba garçon ba traînera na ba faux shop parce que ba fille à milliers ba ko linga trésor te na Paris to yebi ba tête à Paris mibalo ba fille ba lingaka trésor te les chèques na kati à Paris siko yo Chantal ma ekufela mbwa ata saper mote wana mobali mote ba lala na ba saper ebele mais so ka saper nini aya ko loba ke Chantal ala ex na ba wanga na route yo mutu nyonso ba wanga na wo Chantal yo ozaka pondo matanga ba on marié obosani Joana ndenga ndo kimiso na mwasine ondo bimana Joana mobala libala so bokutani kana mwasa mukolo mbali okimi mbangu yo ba vino yango wana fia complexe wana trésor ba osibo obosani saper na ndenga sibaka o saper abato yela ke choso na otanga kombo na palais na ye obosani le saper na sibako mozana trésor ba olala yo Chantal yo pondo limbondo pondo musako koma ngai eloko ba salela ibolo te 4 Chantal caméra mte kosu yo akitoko yo fara yo Chantal yo ba chepe na basi to lo ba pena to monana Chantal ba che basi ba che yo les chèques ba momi tout les chèques ba momi tout talaka muntu ki olambela faire gola misia munelo kwa yo moi ça salité le kwa Chantal bola yo tikelo fufu salité okomo luko sala moi propriété siko liboso to chaka inane paso zara neni salfi Chantal la kisanda kutomuna yo mobala ko zo tout elotolo yo okutana ka na trésor bisumba lisoko efungwama PD mobalo mettre nzuba kotiselo na bord mobalo mettre nzuba beta lokola boma yo trésor yo zoba mobali banda yes mobali mo azanga mutu mobali mo azanga mayele mwana okoli onga wesh ani yo trésor olo ba français belé mais okoma français yebité obi ko loba na ko komeza des choses différentes trésor ba français belé na munoko mais tu sais pas écrit en français to tikala ka na loba français mais écrit en français yebo commenter okuta ni suna mwasi azoba yango maona bino mi balé Chantal na trésor botika ko pesa ba français musala na bana bobota bino mi balé papa zoba mama zoba oezaka ko pesa l'état française ba charge l'état français a comme on ba charge on pesa l'état charge de o bimisi bo faut arrêter ko bota yo na trésor ba charge leki bo bota bana bien te couple ne bota bana bien te couple ne bota bana bien te bo bota bana bien te bobo tabana mo ba lemba bana mo ba bien te botika obota boko kanga bota Chantal o asuko bota bien te oboti mwana no ki bébé mwana no bien te no ya no tandelo grévis lem suna ba live bono l'exacta na ba photo te mais no tandelo no ba rando na ba mire na tandi no bébé o mona ke bébé azata sexy te bébé ata le lamba bien te yo o le bela grévis bo bébé ne photo na ki bébé ala te nino ala te griffe nini tala mwana moka buolo kwa ndoki bakange sko ndoki beba ndoki bakange ndoki akwei auti na mapata kwa ina se Grévis ndoki mwana salité Kabila de père tala ka mwana magali oza mutia mabe mwana na penda ko référence à Kabila de père mwana mukie bongo azane longa ya Kabila de père tala na ba obenge Kabila gorille elobi mamingen na benga mukomboso mukomboso mwana opesa ba référence à mikomboso référence mo bandoki ya batu mo bien te mwana opesa beauté te mwana opesa lengité
bébé azanga goût olingi to bimisa banini ba photo bo bébé to bimisa ba photo bo bébé mwana opesa bien te opesa elengi te na yo tandelo gréviste na Rosalie totala bo bébé po mwana so aza bébé fo azala niekese fo azala elengi mais ce que gréviste opesa goûter gobis gréviste a dégagé kindoki talaka mingi na gorille mukombo so gréviste kabila de père mwana nchor ornela za na poto bat bazala mwini tala chokopi ko moni mwini tali ke choko frappa mais ornela couleur mabe oboti wana musunde kwa ornela ba buto ba makwanza ne longi yo Chantal yo wa bien te Chantal a bien te oboti bana bien te Chantal yo laksana ba chez yo boti la ngana ba kia po mi tout rouge life e kata te so e kati boti la ngana ba kia nani life la ngeza a protéger. Et soit rabino tant yo yako yo fingi o yo fingi bana baninga so ba fingi ya bino nde swaka so ba yeba fingi ya bino pene swaka fia complexe na internet o yana ba Facebook ya pambo koma oluko somba ba video yo mona ngape na ngama na yena 18 ans na ko somba ba video to luka ba video e beti ba 1 million de vues Chantal yo illettré analphabète sala biso de plaisir kolobe bele malobele kamalo musale le kamalo ba ne belé yakotanga ne livre analphabète faux chéri yakotanga ne livre ton zima yo la reine rando yo lotaka yo otanga ki otuna kite okoti otoruti na makolo yo yakotanga livre to mona yo tanga livre zoba mwasi nyama bolole to sengelo ko epesa nga kanda pano méchant yako laksa palin odinda mika esika moko nyama illettré diplôme te yo sala na musala nini moyibi a moins cher ba moyibi a pe ba action mutazo ba kono mère bakanginga yawa na galerie Lafayette bakanginga tinda identité ni ya moyibi azanga mutuna makolo pesa nga ji zoba moko bo nyama oyaka yo moyibi blora moyibi matéria moyibi nyoso moyibi mutu mobimba so azo sala life il faut ba bengo na ba téléphone nyama illettré analphabète tangande koloba lo bebele te babi musala le kamalo bene belé to ana posa musala la kisa ndaku o umela na kati ya life mo teke okangami okomi handicapé okomi Raël bana mamingeni okomi pululu oko bouger te oko la kisa ndaku te la kisa maison la kisa ndaku yo ngana na posa lelo avana lala na mona ndaku na yo na mona ta chambre to compter ba télévision illettré to ko compter ba bilo otendeni yo analphabète imbécile la kisa ndaku te la kisa ndaku to bondelo la kisa salon au moins te ngata matuni ba bi osana hotel na la kisa mbamo salon nanga mais la kisa ndaku illettré yo koka manela kitoko mwasi nzambe yo la kisa ndaku na yo shina rambo na kangyo na kwe moko Ake ko defa Chantal Sopio yo soko defi chanet yo la kise loko depuis quand yo la tate loko or nan soto no yo depuis quand kota magasin eloko epesa kanda la kisande akangami na kwe moko ndenge nini au moins ne bino bo vivre nga ko vivre bote na kangama na kwe moko na ko vivre na kangama na kwe moko te o kangami na kwe moko ndenge nini yo kangami na kwe moko ndenge nini depuis quand mutako kangama na kwe moko okangami na kwe moko ndenge ni lakisa ndaku totala lakisa ndaku aumeli na kati ya life lakisa ndaku lakisa pana yo eza ndenge nini okomi handicapé olobela makambo susu bolingo distrait fiche de paye na bambo diplôme manga na bambo diplôme pesa nga diplôme na bambo diplôme yo Trésor azanga musala yo lobela lakisa ba fiche de paye à Trésor azanga musala zeana melona ojina posa sukali yo lakisa ndaku le to lala lakisa ndaku
Yo là que ça permis. Trésor a permis à Barbès. Trésor a a permis à Barbès. Chantal Mobile nous a permis à Saint-Denis. Bas permis à Barbès. Tu as vu mon appareil n'engé Kendak. Trésor a permis à Oazui. Azui a permis de conduire. Trésor a cause d'anango. Biloko à Saint-Denis. Ba permis à Mbata. Bamba on a télévision. Bamba on a télévision. Ne biso to bambio permis boy. Bamba permis à Trésor. Permis à Mbata. Permis à Mbata. Trésor a permis à Mbata. Permis à Saint-Denis. Moi ça sur la Kimpuka. Moi ça sur la Kimpuka. Bananga. Bon comme on a mona. Permis sur la Kimpuka. Yo. Permis à Mbata yo. Tu es bien à Paris. Tu na Saint-Denis. Au test à Corona. Soro l'initor sa Corona ya Mbata. Bon ke na Saint-Denis. Yo Chantal yo. Soro ke luka musala. Mutu musu mutake na mutu liboso. Asale li au test. Na kacha musala. Tant que comme un jour à travers l'agence, mutu ta se présenta. Na boulot mutu ta yaka yo Chantal yo. Ok na yo mo na agence. Yo ke na yo mo na agence. Il est très moro sala na mikanda baninga yo il est très analphabète. Neni yo ke na boulot sala on a diplôme. Te l'accès diplôme te. On l'a qui Chantal l'accès permis. Permis à Trésor, permis à Saint-Denis, permis à Saint-Denis. Il est très. On l'a qui si bijou nan. Somba bijou te bijou la ti nan. On tu côté famille. Jour to zala ki no na rando. Yo, jour to zala ki no na rando. Bande ko na nga. Ah, Chantal o lekate. Jour to zala ki no na rando. Tant on la bilamba mibali. Ba bien matériel na biso. Oya ki na bijou tendeni. Lelo comme na bijou. Yo ko sa banani. Boy bisa Chantal ko sa banani. Ba yuma. Bana paradis. Ya bandoki. Maman na bino faza la bien coacher. Au mona longoli batamayelo kwa banelka. Ma choropik pembe na e akomo sa mama bazoba Chantal o laksa bijou tango na sala ke défi bilamba John na o laksa sapatu o bimise nga ba jouer lelo la kisinga bijou eh bi defa Chantal akomi na bijou kindobika pourtant ba lakisa na moment oyo to bito lakisa ba chamba o lakisi te jour oya ko lakisa forme nga mandela na lakisi forme mobali ba sapato a mobali na tumbi Zara bande ko nanga la kisa biso bijou te lelo Chantal o lakisa bijou oko sa banani Chantal oko sa banani Chantal bijou ke o defa yo defi bijou nga na kota bijouterie nazo somba Chantal bi defa oh la kisa fartir bijou mutasombi bijou il faut la kisa fartir ba membre ba bisa Chantal ala kisa fartir ya bijou po bijou ba te kana fartir la qui sa fartir à bijou depuis quand yo somba bijou Chantal est sopio nana yibisiote nana deficiote na ero yo comme defa o comme bi defa yo la qui sa bijou maman kalawana to vanda na lobaka ngo de bien avant na life nanga Chantal la qui sa bijou lelo o la qui cité o yesko zeli o ki o defi bota la bijou nanga wa bi fartir quand na chambre la qui sa fartir à bijou yuma bijou na to mona ko tongo midi poko sana ngo 3 mois na nzoto moyibi esopio olingolo ngona defi na bloka oyiba olingolo ngona defi na bloka odefa esopio Chantal Ibola ndako ola kisate munoko solo yebisa la kisa ndakute oboya to mona ndaku sola kimpuka o déranger sola kimpuka Chantal la kisa palin lelo la kisi bijou to sengo banda tongo midi poko la kisa palin la kisa place babeta comme goda o la kisate o yo la kisi bijou sopio o la kisi permis à Saint-Denis yo la kisa ni fiche de paye Chantal la kisa diplôme pour fiche de paye mutfwa sala place au sala na maison de retraite et senga diplôme wapi diplôme lobe ko sa diplôme en Mbata na Saint-Denis ya diplôme à soleil bana to sala en capture Lakisa ndako laksate laksa diplôme laksate tango ebo tangate laksa bijou lakisa bilamba mobile okene na ko defa ba chaussures eza ba numéro différent lelo yo lakisa Chantal esopio esopio to ana poso kote yo ba koza saperte yo fo kota magazo sombi penza ke to moni Chantal o somba forme o na forme o laksi place o somba ki o sali life ngano to bande rando tango o sombo pe ba mona na fartir to so la fartir yo depuis quand ça na bijou depuis quand yo la ta bijou na bijou esopio moyi bibi defa la kisa siko placard po yo ba ko za saper yo lekine lamba
Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa insaote. Donc, on a quoi que les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa insaote. Donc, on a quoi que les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa insaote. Donc, on a quoi que les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.